vous informer c'est notre souci majeur pour toute information politique culturelle sportive abonnez-vous sur votre chaîne bibiche mbombo officiel bibiche mbombo officiel l'information en temps réel abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçu bibiche mbombo officiel liste de best beaucoup d'être connectés, mes amours les abonnés des Bibi Chambombo officiel. Est-ce que ça va chez vous Si ça ne va pas, ça ira par la grâce de Dieu. Vous informez, c'est mon souci majeur. Abonnez-vous si c'est votre première fois. N'hésitez pas, surtout de liker, commenter, sans oublier la cloche de notification. Une fois que je vais poster une vidéo, vous serez averti, ok Installez-vous confortablement dans le mood. De l'émission. <laughs> prenez quelque chose à manger, à grignoter, parce que, ah, non, faut il ne faut pas trop manger. Okay? Donc, quand vous suivez l'émission, prenez quelque chose. Hein? donc euh, Et un verre de jus, je ne sais pas, qu'est-ce que vous prenez Le jus, le milkshake, la masangana, bololoana en tout cas, everything là, parce que nous allons décoller. Okay? Merci énormément à tout le monde qui m'écrivent. Merci à vous et euh, vos commentaires, vos likes, donc ça me va droit au cœur. Merci pour vos remarques et vos suggestions en tout cas un grand grand merci à vous. Donc euh, ça me va droit au cœur. Nabiki boza an rasi a Alors continuez de vous abonner, pour partager massivement l'émission ma et puis Sabiso makasa conseil la binon musala ya ko locker la binon peu ben information s'il vous plaît. Osan a besoin de... tout ça il y a Evronayo, il y a boutique, il y a fondation, il y a entreprise Nayo, everything osanango besoin, il y a un numéro qui est affiché euh, il y a un numéro pardon qui est affiché au bas de votre poste de téléviseur, je ne sais pas si c'est votre téléphone, votre laptop, votre tablette en tout cas, veuillez me contacter, tromer ta OK Voilà, tout ça promotion de Rolobelango. Voilà, pour ça comme on est tanga la il y a nango awa bichu mo placement, to Rolobelango ba dédicace euh Dédicace libanga mon eh eh, sarana canal libanga, dédicace. Hmm. yes Hier, sur le toit avec intérêt, ton cou misaille. Ye. Hier yes, soir, l'ingali boyo boyo libanga. <laughs> en tout cas, donc c'était juste pour rire, hein. Voilà. Me contacter biso pour notre promotion, on bino En tout cas, n'hésitez pas, surtout. Bah ba en Afrique du Sud, aux en a besoin de couvrir événement mariage, anniversaire, n'hésitez pas de nous contacter, ok? Et on nous a tout ça. Voilà. Bon, moni, euh, émission, euh, euh, vidéo, pardon, à chez les à Jérémy Chabani. Et bon, moni, déjà, titre. Alors, qu'est-ce qui se passe, toi, dans deux sujets ou trois, de solo, là, proposé, vidéo vidéo, euh, euh, à l'aise, calme, à tête reposée, d'abord s'installer dans le mode de l'émission, de quelque chose à grignoter, mais éviter, l'or ni au Bino, bon, en tout cas, tozo. Ah, tozo tozo l'ampel sujet OK. Merci beaucoup. Jérémy Chabani avant achat vidéo, vous savez c'est un artiste Oh, Lelo a marqué époque naib. Donc ayemba mako wou à mati, et Lelo on parle de Jérémy Chabani partout, na TikTok sokoko tout au monde que Jérémy Chabani kuna akangi TikTok. Donc bah challenge Nionso et comme il a convoi Jérémy donc kaka ba son yaba to bazo répéter kama lo ba Jérémy. Donc il travaille bien Lelo

parce que ngambou ma sentiment na za ngana ngote babonena ngaba yebi ke mbouma ya sentiment na za ngana moi j'aime bien être droit na linganaza za toujours na vérité na mon na kati kati. katikati parce que bango nyonso basaba artiste na biso m't'afuta kangaza te na peu problème na m'touté pour na dénigrer m'tout non ngali ngami na lo vérité ok voilà avant video, la vidéo à Jérémy Obomona théâtre au leka.

santibaofinga ye me ya solo pourquoipas chercher quelque chose d'autre nakosie ya bakomantare natliparceque n no, na ba pourcent ya bato bacondane jéremie pourkoi kaka kotia role ya mwanamwasi oyo likolo ebukana mais la fao dont ah, je sai pas koma explike tolanda ango na otugedana bino epuis tozonga na nsima mpona explike bino mpo todevelope pluto bino mpe bokopesa point de ve na bino nantre alors la dexieme video oyo bozomona ezali video, na mou, video una, lom, si, an, na, y na voicilom natali video oyo nabi naya nango tosololana bino bamama bapapa oyo mituo esalaka namoni video wana voicilom abalisi mama ya 5inant a na mobali azala na trnta libala bosembo mabala boyeto ebiki ezala mingi epa mindele a na kongo na biso pe ezali

akopesa nango babiloka mikuse kobanga nao temama telema mosala oyo eza ya kalme teaarline ozolobaloba mingi lokoya mwasi akufela mobali basokola ete mama aga nde mokolo esika natuni esio nini nini bebe nde za boolata mini tambolana na mo ndeko na ngai nasali shikito nini bani ngaide nasalsio naaa0 asalaka te aokomusalnimama sikoy osalanieti moto abimi naynapie mbongo te abandi mbangu landaye nanu

Non, non. Je, vais non. je crois Bazaba fiancé Bilo Onyo Chaliba les Pesamaki témoin de l'église papananière. Je crois que j'avais envoyé un serviteur. J'avais envoyé un serviteur qui était parti représenter l'église ba nabantaba, so. na bantaba na 1000 dollars ba bali mamazana à 50 ans ba pesi tout on va na nyongoté tozoze la date est à mariage ko la pambula bino so. d'autres mille dollars na bantavana bilo o

Voilà. Merci beaucoup en tout cas. Merci Nabino Nyonso. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci énormément Merci Merci énormément Nabino beaucoup. Merci à Merci beaucoup. Merci en tout cas Merci beaucoup. Merci Merci la nanga na mposa bolanda ngai tres bien na emissio oyo tosolola mpe to ala tomeka mpe kozala oumilieu du village ok tomeka mpe kozala jéremi shabani aigle ya bakomedie lelo succes oyo azal nango bandeko soko oboya ango aa motema mabe omoi soko oboyi succes ya jéremie shabani oza motema mabe na miti akangi surtout dans TikTok là beaucoup tout thème Il y en a un valoriser gag à matici les gag pour gag balandose à trop na bagag té se basé toujours production pas tellement mais lelo a sa chaîne uniquement rapport à bagag oui quelque chose il y a bien peu où il y alors Jérémy Chabani Abimisipe generation génération, na et, monde mounia bimisipe bagatouzo, a ba, hein, a zape bato y'a a en tout cas, Donc, jaarime jaarime le bakou moubenge boss. Donc, an, an, il loko, grasso an, jérémy aza. Bon, mais reti, nan, Jérémie lien ou. Pour moi, nan, dans nan, ça l'émission, nan, s'adresse directement nan moutou En tout cas, Jérémie chabane, a très record, tout moun pe vie échangé, Jérémie a komotam, wana ba a fongo l'hôpital, a fongo li, eh, on, tomber on a centre de santé oui en tout cas mambo sali déjà c'est bon na tom qui a sali na YouTube Mamoua sali c'est bon déjà donc vie échangée à se retrouver alors mes amours les abonnés de Bibiche Mum officiel na scène oyo dans un endroit dans un endroit à côté de Sabi na Tali na Monica j'étais choquée na ai ah pourquoi boy

dgeo sana likoloo kotambola endalikoootepaepa bandeko nga nazalinaoki asi asio nga naoki espere e bino pe bolandi boyoki yango mpona bakomantare ya video wana na se ases boklukango na tiktok boona oki les amis de les éro de jéremie bokotadeo anabonagnaae naoki pasi na komprendre ke eza ndenge ba ya jérémie faso na oyo yakojoe azosala lokola azodévalorize bato oyo bana bainfirmité me ngai nayebi na bagere ya bato oyo bazal na bainfirmité boye ngai nayebi ata na bafilme ya mosusu totalaka motu oyo aza na defot moko kelkonke na nzoto ata azojue bapesi role role wana bakopesa ye soki eza role ezoexpose infirmité na ye bakopesee role na debit ya sene wana ekozala nayango mabe asoufrir etu mei na suka omona moto wana sene oy bapesi ye peutetre soka ande soufrir omona na suka achange apambwami par exemple eloko moko ya bi ekomelie ok naza sto se faire comprendre soki azalaki koka omoa ke no batobanna valeur ti na suka ya filme to ya image bapesie valeur na eloko wanak ma nayebi te na biloko jeremi asalaka nayebite tcee nasuka ilaalukago na youtubela mai la plupart ocenet pas la premierfoi namona na ke tro epa jeremi atournaka mai omonaka barole baodenigre mama likolo yango esali boye likolo yango nini naoki bien te na sene moko sinemetropa na sene so, si moko na sen nalanda abiyokasi nabotama boye eza tonga nde ekomisanga boye soki osala bagenre ya basene na bongo jeremie shabani tolingako to mingi libanda mboka bat ba bato balingaka yo mai ilfo kozala sukona bato oy baolobelo verité ilfot ozala na bato oyo aotaki fanatisme te te ayebiso vérité eloko ezange pa bastar na biso ezala bamusicien ezala bakomedien baza nga shana biloko wana sok okomi star okomi mokili mobabakomi otala okomi na mbongo mei oyokela baninga te ozyo bato bayebisako vérité te mais ya de ces gens

Na yemi yye et Jérémie. à Jérémy. Na yemi Babylon ou nan salaka et pa yi, ya Jérémie. Na mouna y e ke pa Jérémie. Donc, abimi siye. Alors, bato bajara boye, soko ou mouye kenazana na défaut, pese y rôle mogo, a to expose défaut na ye, wana, finga e men na souka, ou pese rôle monke no, malgré défaut na yé, A Bali, par exemple, malgré défaut na yé, a, a changé vie

motu moko te na mokili alukaka oyo asenga na mokili so aya na defo mo kelkonk motu moko te soki ke tobanda koimpose nzambe mai eza na bato mosusu balinga baimpose nzambe nzambe ngaifani nabotamananga na fami ya, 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 ya bilkinton nabotamata na, na fami na ya obama nabotamata ami ya, ya, ya lhome le plus rich kombo nenani na bosania takomone botikanga na bakomantare bo soki ezalaka bashoa na biso me nga nanga nasenga nzambe nabotama na famii ya bamilliardaire ngai me tokosalani tooimpose nzambe te nzambe atindingaka na fami ya papa pal na mama, mama ngalo lastride segabi yo kende kuna don mutu moko ti asenga nzambe aya ndenge azali no eza, eza bato mosusu abotama bie atambolaka makolo mibale mei lelo oyo asikai likolo moko mei lelo oyo aotambola na velo muto mosusu abotama amonaka mei lelo y akoma avegle atika alisu moko donc ce sont de choses de réalité oyo ekomelaka bato alors jérémi r yo ozosala s'il vous plais mwaa mwasi wana yo mutu obimisi ye melembisa parce que ndengosaai omoni eloko ozosala to jou le role très bien omoni role moo oosaa eloko oshoke bato sesa le role mis

e eh, eh, mona efasaa so naloki o eh, epesi eh, nga kanda na efasi commantaire makasi bien propre so mpe nasepeli ti nasiki na ngango mpo na nini toza bato toza naana motema naza moto naana motema ekosokenga ekosala nga mpasi nakolela donc c'est sa alor jéremie shabani papa sil vosplay silv pleu tobondele oyo na bolingwa nzambe enteme tolingaka yo ar moko otali eloko osala eza te otali boye filme nigeria olembi okoti boye mpo nga bato bateatre bat ba oyo natalaka na bateatre na biso natalaka jéremie natalaka sila r er moko belvi ar er moko dinana preskue bango nde natalaka mwa mingi par hazard

donc c'est ça malgré mais à mon sens on a on a ça là il y a collombé là news bas donc je dois en parler jérémy où on a bateau balingi oh mais zara rappelle n'allez toi il ya a quoi yoka bateau mais là bas remarque jérémy au fin gâteau au fin gâteau je ne sais pas est-ce que ce ah. que tu dis non bah blague à au fin gawa na t'as la du colo t'as la sim maman comme laïma comme jérémy es-tu naa bakoum, na bato ebele na bakomantare oyo te jérémi tokomobaye kaka anga mpe nakomobayempe kaka kofinga eleki e jérémi ndenge oza ona osali deja kombo omata okita osali deja ata lelo oyo olobi otika teâtre osali deja kombo omarke deja époce na yo parceque ye oleki na bato kutu mikolono dex fois trois fois na mosala oyo mai oleki osalaka mosala no bien ozaaonga nabengako contenere ya bainspiratio ya maloba namonaa aboyakana exoucé mai namoni exoucée yango nzeraa azonga mwa nsima je n sai pas quese qui se passe meis do jeremnba moko wumonoko na yo ekaukaka te inspiration esielaka te mei meka nako arrange yango sil vousplais sok omoni bato baosala mwa baremarke ata na koulise ofandi boye te il faut mpe nabongisa kozala te keno sok okomi star moima bayebi yo ozozwa sicce ozozwa mbongo omoni no eza na bato mosusu babandaki star oyo mai lelo baya bastar te lelo akomi oleka na nzela bo inapersu a tozwa ekxample ya kaleb touke bana aleb kaleb sinac sinarc yo nai okotaa sinark te mei lelo sok obeti to kona na bafilm ya sinarc omoni ke no eyetaama nango m

aolanda yo ministre moko boyo baza bato balandaka pe balinga mpe badistraction omona mpe ministre ache télevision olanda e jérémie kesi gaton jérémi me soki ministre moko afanditi na ndako aomona jérémie azoloba e tala ye kuna nsima moko mulai moko moke tala ye kunarh cetrousitoshe ngai naoloba verite soi bofingi nga eloko kutu ya sika eza te

merci ozomotive bato oza bos oonourir combien de minoko ya bato eye eh, eh, bato bazoyaka moa envelope na suca envelope na suca envelope tu dépense ton argent sikoyo eloko wana bwkaka mpe liso otalaka eloko nini bato bazosala yo remarke vie eza bongo ata bato oyo tomona ba president de la république azalaka mpe na conseiler na ye afandaka mpe boye Aucune concernée a zoué bientôt. On m'a dit au lieu au salabu, salabu. Tu m'as dit la fois passer, au m'as dit un discours, ou un, ou tel le ma qui vient, tel le ma qui moi vient, tel. Et au zorro, il faut savoir poser. Président de la République, à peine la concernée. Tout comme Peyo Jérémy, na succion aux anangos. Zalape na moto, vraiment. Akoéb se peut, après le remarque, il peut suivre aussi l'équipe. Mais Oyoki. Donc c'est ça, zanamato ya Oyoka. Attaque. Non pas na m'as dit la fois passer, na m'as dit qui va, va,

okotisa makambo bafingaki yo soki ndenge nini obande kokotisa oloko ambwakela tuna pas besoin de sa soki na niveu na biso ya bakongolais omata mata deja ezayo ozala eskalier otala mutu moko o aza na e na se kuna olukanin olukanini na se oyak okweya pamba sok okwitalaka auti likolo makasi okoi elst omona sku force pesantaire wanarobambana obambana makasi par rapore mutu oyo aza na premier escalier abambani pasi ekozala makasi moto auti na septième na moto auti na premier niveau ezala ndenge moko te donc jérémi botindeleliya émission oyo alanda tuna pas bezoin de tousça osamosa bien wana énergie kuand tu ya lénergie papa travaille marké époke na yo parceque chance oyo yo zwi ce nest pas tout le monde nde bazwa chance wana na mobotravalle na bakate

ya eh, na koka douleur moko na motema nabi te nga mibishimo mona star omoninga na star ba na nga najwake nga najwwaka bato bala na chaîne nanga oyo so boza kaka boomonaka is le jours avenir soki nzambe asungi na lisungi ya nzambe soki nzambe pe alingi ozo comprendre naye talafao arepondakigaalingabiyastao na, ta cela vetdiree ye asta ve nga nayeoot on aponna fao moo yakodenge na e lo aomoalayon na yako na yako lobi nango nayekomona asali emissio moko nafi moko bo pe ya croniceuse azapika na kinana yebaaa nutilnatanbakomboaeyebaeaeurisso thor er atalinga atalingabi yo oyebani te yo nni yo nni do adenigre nga do mpo aza star don bato mosusu bokeba bato mosus bazala st basta lobi minenelelo oyo baolekani na persi babenga bango u na banjonjing te bazwaka su bakontaktkistar es bakomi kaa kodiembela soki y ataa nayo profite ezala bien na bato yokaka pe po okita te

cest pas la premier fois natala sene oyo bazofinga mwana mwasi oyo baserie moo ban smosusup akiinfirme baaka basn mneneb bazakamibale aza pe problmeya likolo baseri mo banom kilo g moo ya jermibnekom kiloeasok na opitale kelkuechose comesa so botl bagag ya jéremi boyeba bagag oyo nalob o bag nee natalak vriment mikolo mosusu nakoma sito r namonakino kofinga ekomayo talabt talababato nyoso bakoti na, no ko ba ba na atmosfere ya kofinga jéremi ozo eduqe mas ozoteya biso na nzela y bagage na ko. Ko non, yo mei kofinga sko yo moto ozoteya et-eklfo finga kaka etekifo tomonaka banigeria basala bafilme na bango natikala komonaomeki kofinga so kofinga no stupide nonsense omona kena kofinga moko eza keaaykaa imbesile te nyama na yo ebembe nayo nayo kakututi you are crazykobeta ba biloko mooyouare crazyosanzi kaba biloko mokoe meke kofinga motu defot ya nzoto na ye parti ya nzoto na ye intimité na ye te tomona te parceke tozo eduke tozo ansegne yo otangisa motu kofinga tala likolo kuna tala likolo elembalemba boy set shoat se shocat soki eza nde yo ozana likolo bongo mutu ata bojue mutu aosala bongo nan... osepela te na bato oyo mpe bino bokendaka kojue rola bongo bapesi yo kena bazofinga yo olbafinga na ndenge ya solo keaeetala no... yeah, likolo namoni na video wana mishu abi talanga nde na za tala, tala yo nde eza nandenge yasolo mpe misu avrei shéri mwasi kitoko sikoyo ye mwana mwasi wana ayakitoko na elongi meis ayana defo na likolo ata eza theatre mei mundamunda oyo baluba balobi mundamunda na kati na ye esale pasi aana sua ti eza theatre mais pourqui sa silvousplais jéremie opesa moto role bafingi ye suka nango vie ebongi bafingi ye suka nango abali mobali ya malongo tomona netina filme ya nete epai ya, ya belviandi nete tomona banégligea vonete mais suka nango vonete abala nete omoni omona kenda filme oyo eya na sense ata moto yande otala ngo na debi ande olela na suka asepeli jéremie sala bongo sil vousplet j'espere que je suis à la fim message oyo ekomela yo bato oy balandaka boyebi jéremie botindela ye tolinga koyeba kenda y na afrique du sud oza mpena bato oy batalago na bandako na po to oza nango mai bato bakomi kobaye nde kofinga no eleki na banini na yo diminue po no, su, o, su ni, kadango, bon, yo eza kaka keno soki boso ani suka na ngo kofinga si vousplais soki yo moo omoni keno kofinga nde yango nde esali yo tika na kofinga wana tokokondane yo te mei tokotala yo kaka ma soko omoni keno kofinga ilfo olongola ngo mpona no ogarde standing mokoboye mpo lelo presidat de la république mpe ako fanda mpe boye nacya jéremi mama denise

Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibish Mbombo Officiel. Bibish Mbombo Officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçu. Bibish Mbombo Officiel is the best.